Eh, mwana mama, kobuka na te yoka lisolo Mama Justinovitz, yende coach ya loposo ya nzoto na bino. Ayena bakisi, oezo traite ba tempo, banduta. Babo kona nenge na nenge oepe saka mbindo pe bo soto na kati ya nzoto na bino Loko la poche des yeux, ridna elongi. Vieissima, o profite na cash ne okoma kobo melongi. Okoma koweke la nzoto na osoni. Kobuka na te, luka kaka mama Justinovitz, okozonga leke leke. Mouete mouete. Kou, maman n'a gagné. Babi, maman Justinovitz, azo soigné, n'y a pas souhaité le poste, en tout cas, on a Yo, moutoube, t'es là, bah, tempo. Et ça, la tèse en 26 la kate. Et le nien zuluka. Et comment le compte, bah, tout mène à des pommes à kala. Yaka, pote, bi, docteur, zaka, kamoko. Coach, zaka, kamoko. Kozoé, et ça, n'a pas facile. Azapé, na Facebook. WhatsApp, bah, site, n'y a sur Internet. Ceux qui ont une rose, on va produire, n'a eh, livraison, n'a pas partout dans le monde. Tobeta, www.justinovitz.com Azoce la paix contributive. Toben Abiso Awana plus 44 74 24 025 737. Nabouane Lissoussou plus 44 74 24 025 737. Balapa. Vérité réalité la nouvelle tendance télévision merci beaucoup yako ebete boza vraiment ebele liboso ya ba téléphone na bino liboso ba tando ike na bino pona kolanda émission na bino vérité et réalité mais ya lelo eza moko ebe information to e libino na kati ya vérité et réalité donc décryptage eza wana po na ko meme na bino basango ya mboka kotalisa bino lolenge nini mboka na biso République démocratique du Congo eza a kotambola merci beaucoup yako ebete boza ebele ya kolanda biso na nouvelle tendance télévision merci beaucoup l'équipe technique mobimbo za d'accord nanga merci à Jedeon Luao derrière caméra merci beaucoup à couleur basse les bons guérisons et si ozongi na biso merci beaucoup à Jordan Pandou pourquoi pas et pas ya Jona oyo baza ensemble équipe mobimba ya nouvelle tendance télévision merci beaucoup na bino ya kwebete boza déjà Wana elongo onabiso bonne fête na basinyo so ya République démocratique du Congo topé boboza libanda ya mboka mais boza na mboka nanga na pisi basinyo so bonne fête et pas wapi bo ozali bonne fête na Nancy Basele bonne fête na Fallon Obito di bonne fête na Germaine Marquez et bonne fête na Dave Mayangi pourquoi pas le bape bonne fête et pas il y a Elisabeth Ochope. Nakati ya vérité réalité nakati ya émission na biso ya mokolo lelo to kota lisabino lo lenge nini gouvernement na biso Eza korume la kozwa matin ya kobima tozo ebate premier ministre azo zela nini pour abimisi la biso gouvernement toye balolenge nini mboka eza kotambola tisiko tozo zela toye ba gouvernement e kobima quand parce que mboka ko ki kozala boete sans gouvernement pas si e komi mo makasi a na mboka na biso pona nini gouvernement oyo ko kotambusa biso toye barake o eza boye e nanu e bimika kate do tozara miso mayele mayele koye ba gouvernement e ko bima kan toza na besoin na yango toye ba banani na banani bazawa na parce que na kati ya union sacrée oyo tata mokonzi ya ekolo azo betela mwa tolo oyo azo kolinga ete miyibi bakota te bato babeto kota te foto mona pe batu oyo baza capable ya kokamba mboka mboka oyo batu bakamba yango baza kaka batu akala te tolido puso susi na biso ezali toyeba banani oyo si bakoti na kati ya gouvernema bato bakambaki biso kala toyebi ki batambai biso malamu te waneza ya bomba tena kati ya mboka na biso donc toza na poso to mona bilongi na bango lisusu te donc toza mayele mayele toyeba gouvernement ekobimaka na kati ya union sacrée po to monaki batu ya cash baza na kati to monaki batu ya FCC ba na kati ya union sacrée toza na bango miso mayele mayele toujours na cadre kaka ya bakokabola ba poste bande ko na biso IDPS mwa mbilinga mbilinga peza na ngambo na bango e ba pesi bango mwa ndambo oyo bakoki kokabola entre bango mais moi mbilinga mbilinga bango ko ebele posto bapesi ba posto bapesi bango eza muke dans baza ko potana wana toza ko yebate bakoko mawapi INCP aza ko réclamer
partage est vraiment égal dans la langue que ma cambounion so est vraiment bien dans la kabola na kati kati parce que bango pe babunda ki na tata mokonje ekolo po akomesi ke za wana dans bitumba la bango pe eza na kati wana INTP atikali simate akotaka kaka loboka zo senga partage est là légal malgré autorité morale na bango soit président na bango aza na na prison azo souffrir bakanga ki pona ba raison biso nyo soto yebi et pona mboka na biso et pa ywapi ba kondana ki e 20 ans na prison mais bango batikali baza na besoin partage ezala legal na ngambo ya inyo sacré soit na ngambo tata mokonje école soit na ngambo pe ya gouvernement balingi makambo nyoso etambula mabdo INC azana azakotala makambo mayele mayele ndenge zo kende to yebite pourquoi alobi bongo soit pourquoi balobi bongo souci na bango na kati wana eza nini donc toza wana mayele mayele kolanda bango na sima to eba ndenge nini makambo ekosale ma toujours na kati ya vérité réalité tozo tali sabino ete lelo eza mukolo président Kasavubu atika biso oyo asali déjà na mabele 52 ans na se ya mabele mais ya participer ya kokamwa eza depuis que tata mokonzi ya yambo ya République démocratique du Congo akufa et pa bakunda na mboka singini et na ba Congo bakunda ka ekuna et pa banda ko vande pa et pe bakunda e na ndako pe sike zalaki mais biso nouvelle tendance télévision to kita kiti na mboka singini total lolenge nini e makambo ezalaki mboka esika bakunda soit essai basalela e mozole na kosa binote e komi salité na degré ya osakanate. Mais na kata salte wana bato baza ko vite on ebite l'état na biso mais l'état pa koki ko sala ke kaka ndenge za bongo ba bongisi yango ba komisi yango propre ba sai beke comme en place moko tourisme bato ba tala ka bano bazoya kana sima o ba mona ete ba yo ka rappeler l'histoire tozo ki tapet tozo kende ko tala donc to préparer la kibino image ya singi ne pa wapi mozole ya premier président de la République démocratique du Congo ba kunde na nda ko pe oyo abandaki ko vanda bozo ba détail na kati. Il y a élément où on va être dans sa télébino. C'est parti avec Jordan Pandu. Awa tozali na mboka singini na Congo Central et sika bakunda mokonzi ya mboka ya liboso na kombo ya Joseph Kasavubu esengeli boyebete abotama na 1917 pe akufa le 24 mars 1962 pe azwa ki pouvoir na ye na 1960 pe ezalaki renversé na 1965 et pai ya Joseph Mobutu ya pasi ezali botala eta mozole oyo e komi botala matiti botala salité botala ndenge bato baza ko visiter yango kaka bongo ya kokamwa lisusu ezali botala monima batela ye ndenge ekweyi selon ba information tozwi awake mutuka ya munene nde ekweyi sa monima oyo tilelo babongisaka na bango yango lisusu te botala mupandi ndaku oyo bozali komona eza esika tata mokondi ya liboso azalaki kovanda oyo boza komona na ngambo eza esika selon ba information balobi ata moto moko te akota na kati ya ndako wana kaka première dame ya République démocratique du Congo na kombo ya mama Denise Nyakero Tshisekedi yende akotaki na ndako wana population ya Congo Central bazanga ki maloba te baloba ki ke ekoyo ezaleki ko et place ezaleki esengela ke za la place wana te ofale balongo lango nani ba ko zombi ko ba mema ki mutuka moko ezaleki na gri na sima ale erga kamutu kawana ekoisa ki ekekoyo mbala moko mutuka motere tape motere tape ba kenda ki kishasa basombi motere si kabaya boye esimba te basundola ki mutuka tozali kosenga na ba autorité ya mboka na biso bomeka impe kotala esika wana pe bomeka kobongisa yango po ekozala malamu mingi na bayeba koya sima batalaka ndenge nini mozole yango ezali bomeka impe kotala na ngambo wana ekozala malamu mingi bakondi na biso tolobi boyoka pe bomeka kobongisa yango bino mabo oti komona a niveau mozole ya premier président ya République démocratique du Congo Kasavubu ndenge komi salité monima utwatela e babimu to amne le kweisa ngone bibite ese gouverneur aba Congo
gouverneur à bas Congo, est-ce que vous avez un mot? Est-ce que vous avez un photo de la tata Mokonja qui est là? Parce que tu as dit que notre tata Mokonja n'est pas aux Alawana, à la Kakibiso, dans les informations, tu as dit que la République a reconnu que tu as dit que tu as évité ce qui est le lobby. Tata Mokonja Ekolo, akozala akuna talo lenge nini mozole waneza. Gouverneur ba Congo, est-ce que komaka wana? Bandeko bazo tana wakara na eta waneza, salite matiti. Ah. Donc, gouverneur ya ba Congo, meke mpe kokita wana, kotala lo lenge nini. Makamboza kotala, mabo zala kaba tuwa birote, mebo kitaka, bo talaka. Eko zala malamu mingi, wakope sabino pe baide. Tozo senga ke monima wana, oye kweya wana, bo meke mpe ko zongi sango, eko sala fierite ya ba Congo, eko sala pe fierite mingi. Yambo kalimso, paske aza premier président ya République démocratique du Congo. Merci beaucoup. Et pas boza ko olanda biso toujours na kati ya émission na biso tozo tali sabino li sous souhaiter tata mokonzi na kati ya ba projet na ye tango azwa ki bokonja lo ba ki yango pe akozala wana pona ko tala ba likambe tali social akozala wana pona likamba ko tala tali nzela biso presse le quoi toza 4e pouvoir e ya mboka o parce que soki biso to la ki cité soki biso to lobité bato ba lo babaza te force biso to lo bakato memela ka bakondi e sango dans nouvelle tendance télévision e kita ki pe e pa iwapi mbula ba mbula ba mbula o ezo ko bete za ko sala mo ba dega e belé na kati ya ki sasa mais to suka ki wante to ba ki to kende ko tala bande ko na biso o ba na suka pena ya mboka peut-être ba kondi ba taka bango pena kamwa mingi te nouvelle tendance télévision to kita ki na mokali mokali koto suka kuna soko tali condition bande ko na bazo vivre o yo kamawa bazani na courant bazani na mai pardon moi courant ko desali parce que baote ko sele biso inga 3 na suka kuna mais bazana difficulté ya nzela bazana difficulté ya mai nzela eza bango mabe tolo ba mwa mingi te botala elema botala nzela ya route mokali niveau oyo ekomeli na yango mapangwe kei boyo kana kati ya bandeko ya vandi ya koto kuna mama moko abungisi mwana ne meme ya 14 ans au sakana nzoka ne mwana na se ya mbula na se akoma ki pembeni ya libulu bo sasko degre libulu wana ezali emela mwana 14 ans mwana na kufa boyo ka vandi ya koto kuna ndenge baloba ki botala pe lolenge nzelango ezali bolanda elema. Attends, on va filmer les gars, mets la télé. Attends, on va filmer les gars, mets la télé. Hit. Un beau maman journaliste. Ngai comment on l'engage Joss. Papa Joss, à Tozali. À Tozali, na route Oyo et Bima, ti wapi. Collège. Ti na collège. À Tozali, na commune à Kimbanseke. Bon, ngai vraiment épaisse ngai passe na ko féliciter bino vraiment loko la bino. Na yebi ke na zaina liboso ya chaîne oyo ezali oyo ya bato bazali na pouvoir. En tout cas ndenge na zo babo soki ba yokinga ekozala vraiment malamu. Nzela oyo ebebi utakala, uta pouvoir oyo eleka. Pouvoir oyo eleka basila na ko bongisa yango te. Siko pouvoir oyo ye, to pesi bango chance ba bongisa nzela oyo. Nzela oyo vraiment ebimisaka ba biloko ebele, ba produits agricoles ebele, o bato baliaka, ebimisaka population ebele, o so so moni lelo zandu lelo. Bato ebele ba uta kakoto. En tout cas nzela ezali vraiment impraticable, impraticable. Na si bino mo moni abili ne bo filmer awa don nzela oyo ebeba. Ezali nzela moko boye o nanu snel ye moko. Azana nuna na poste na ya munene, ba binga oni koto. Koto snel babe ngoni na kibu na poste na bango ya inga babe ngango kibunda college snel azole ka mi kolonyo so totali koto yo courant ebonga et lokozo pesa passe koto ezanin mai nanu ezate nzela ezana nu malamu te ba snel azana ba boné belé koto azana charge ya kosona gouvernement central ya koyeba ndenge ya kobongisa nzela o nzela opo ebonga esenga nanu makadam te esenga fuba tia ba karnivo ya minene pombula soki lelo ezotele maliboso ya na makadam makadam vraiment ebebaka do ezo senga ma gouvernement oyo baza en place siko batala nzela oyo mbote bana ngai eloko esala tosana passe tala nzela ndenge ebukani mapangu na biso yango yo ekomi kobukana bako sale ya biso nzela oyo pa nzela moyete nzela ezako leka
Et ça, au Kendeti, au Salva Singakura, ma camion, son gelatin et baby biso. Anna Mukali, Namalonda, à moi et raté. Ce qui m'boule bêti, en tout cas, ma pomme, la chose à l'Iko Boukala, quoi, l'Ikabanzela et Malondo. Ba mi cause, ba telle la chose l'Ikabanzela, oh, ba telle la chose l'Ikabanzelo. Et l'homme, je te sens en tête à Angela. Nous avons songé la commune à Kimbateke, telle la lipang. Donc, il y a une autre bande qui a été créée il y a 14 ans. Il y a une bête qui a été bouclée il y a 14 ans. Il y a une koufi. Donc, il y a une bande qui a été créée. Il y a une bande qui a été créée. Boya ko bomisa biso nzela ba konjo biso to votaki ba yokela biso mawa ba ko bomisa biso nzela minga ko lobezate wana mboka biso nde to zola ki to laki sango te epo to laki sango ka rapo mboka na biso finga mame to laki sango parce que to lingi ba konti na biso ba monaka batalaka parce que biso toza 4e pouvoir et le biye moko tata mokonji ko biso de to kitaka si le terrain pa ba ngoba kitate pa ba ngoba komate biso to kitaka sur le terrain pona ko la ki sa ba ngoba ye ba ka besika oyo eza malamu te ba ye ba ka besika oyo eza ko beba ba ye ba ka ke awa batu ba vivre na ba condition passe de même ba ndeko ba bima ba ya ta ti Pascal eza problème bo mo ba mituke kangami bino bo moni ba moto e kangami de ba ndeko na biso ba sofi fa ba condition ya bien te et to se deja ko ko mo tata mo kondenga la 5 projet na ye o ya za ko banda deja ko sala ba nzela mais na kati ya projet wa tata mo kondi a la 5 a lo bien la ki pe li kambo ya kimbante ke donc partout na nyo so to wiki tata mokonji akomeka un peu kotala banzela ya kotokuna akomeka pe kozwa solution par rapport na ngobo munde bandeko bazo vivre bomunde nge mapango ezo kende na ibite bakotokuna bana so bako sakana ndeni do isifika mwana sala kaka mwa erreur mukia kwei na kata libulu wana donc to saka wana pona ko bende ko la ki saka bakonji na biso to kitaka si le terrain ko zwa kabele makola ki saka bakonji po bakonji ba mona ka ba trouva ka solution et pona bande ko na biso pona bande ko na biso baza bakoto kuna pona bande ko so bazo vivre kuna to sana kati ya ya mboka donc to la ki sango ni pona o kristike mboka me to la ki saka yango po bakonji ba mona ka pete pa ibango bakoma te emso ba depita kuna ba ko koye bisa bango te emso ba lo ba pe bango ba yo ka te biso to kita ka po ba mona ka to la ki saka bango lo lenge nini ezali parce que musala na biso yango wana merci beaucoup ba ebozula na biso toujours insécurité na kasi ya mboka na biso eza pe ko sila te insécurité e komi makasi insécurité eza makasi donc ba konza la police ba konzi na biso ya armée bo meka un peu ko tele mabota la ta kute ko sila nyoso te me kita biso pe nouvelle tendance télévision to kita ki sur le terrain parce que na kati ya émission na bino cryptage na kati ya émission na vérité réalité bo banda ko zwa ba élément ya mboka na biso donc nyoso bando ko bima na mboka mso lokola information to bando meme na bito bando kita pe sur le terrain ko laksa bino lo lengeni bisika msusu eza te ba konji ba yo kaka ba monaka nde musala na biso ya mwato kita ki sosu na njili na quartier 13 na veni kanza e pa wapi ba soda ba bomi batu ba soda ba kotela ki batu na kati ya boutique ya mutu moko oya charge akaba telephone donc quartier wana mobimba na ba fi na ba garçon bana ba telephone te pourquoi pona kozanga courant courant na république démocratique du congo to soye ba te snel azako yo kato azo yo kate so ta ke tata mokonje ko sa bimisa ki mbongo président de la république apesa ki mbongo na snel po bo meka pe ko tala likambo akula bo meka ko résoudre pe ba problème à courant mais to soye ba te condition courant na ki se zaka ka passe nga pona bima pa na nga na beti 4 jours na la na courante et ya ka 10h et ki na 4 na 5h o lamba ti le anyo bima le ndo a cause o zanga courant na chili na quartier 13 et meme bande ko na biso passe donc ba voisin ba lala ki ba bimi ba yo sunga ndeko na bango 4 ba beti bango masasi bo kozwa kati ya elema o nouvelle tendance télévision et kita ki na terrain et zo ki pona bino bola nanano elema boyoka botala lolenge nini babetaki
bato masasi bota lolenge nini babuka ki maison bazu biloko nyonso do biso to pesa des explication mwa mingi te me boyoka ndenge population alobaki na likambo ya kozanga courant oyo ememeli bande ko liwa pe ememi insécurité na commune ya Njili na quartier 13 bolanda avec Jordan Pandu. Mbote mama. Evariste Mukati. Papa Evariste atozara. Tozana quartier 13 na commune Njili. Tomoni awa quartier Kimia comme si bwana courant te maite. Oui. Mama journaliste tozana maite et komi déjà mikolo. Pe na likambo etali mai na quartier 13 ya commune Njili. Eza somo pe eza mawa to yibite toza na Congo ou bien toza libanda Congo tant que tozo mona mboka na biso etondi mai pe bomengo mais tozo yebate toza ba congolais ou bien tozo vivre nde toza ba congolais te na kati ya Congo eloko ezo pesa biso somo eza eloko etali insécurité na kati ya Congo to lembi to yibite ba konzi baza mboko ou bien bazati parce que tango ba solo ba konzi tadi tozo tala nanu Mokonzi azo kamba bana na ye pe mboka na ye pona kolandela état de santé ya bana na ye pe sécurité ya bana mais ezo pesa biso somo pe mawa na quartier 13 tozo mona maite ba facture ezo ya na suka nsanza kurana likambo etali courant c'est à dire somo moye kutya koloba ezati na o etali likambo courant. Mais à partir ya makambo etali courant ezo komisa biso ki tokoma na likambo tozana ngo lelo oyo bazo boma batu otomoni baye kokotela ndeko na biso mobali bayibi nyonso azalaki nango ba telefone ya batu eke c'est à dire azana kati ya nyongo akofuta nga leta atala biso likambo ya courant awa molile leki mingi peto zalaka tozara pena maite te biloko nyo so molile zalaka te de biloko tozo mona ngote bazon sila biso courant na biso poto futa ka courant mai peto futa ka tozo mona loko moka malongo o ba ba zo sala te bo to ke si ko na ba ba soda biso do yebi ke ba ba batela ka biso o ske ba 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 za complicité na bango na ba yibi na ba kuluna ya to zo senga ke to batika biso ko to vana na biso na kimia biso moto ko batela nzoto na biso zate ba ba batela ka biso poto mona loko ba sale zate ozo donc au moment où nous avons un moment donné mais nous avons chaque jour na koto koto ezanga courant batu nani ba mai ezagate chaque jour na moi ba policier balika awa bango musala bango ezaganini kako kanga batu akashine 19h ya bakangi batu akashine donc mais les gens batu ba kanga batu ba batu akufi awa pona makambo nani akura ezate po nini ba kote le batu anda ba bomi batu kura ezate bango musala bango kaka kashine so ba manu na nzela o kufana loka na nzela mwende batu bafanika wana nzela ba yo kanga bino kaka ba police abo to anjili koto na 13 ba yo kanga batu ka 13 ka bongo sa kashine to oza na kashine kaka ba kangi yo kaka me ba criminel ba kitika bango ba boma batu na nzela boy hein ba boma bizo ba criminel bizo ba posa ba boma bizo ba criminel pa batu ba fanina bango pour ba kashine nous sommes pas ici pour ba kashine zamba yebisingai. Na feti ya Kana, Jésus a bongola ki mai vino. Kasi sali wana bato ba mona kite. Yamba souflinga bikenda na veni Luka na direction Birmanie derrière maison communale ya Ngiringiri. Ndio komona sali wana. Yango na ye. Po ye nzambe akosa kate. Ponga na ebisa nzambe wana so akosi ngana ye tolo banate. Du nouveau à Kinshasa. Ngirigiri la tila maya sika, la salle polyvalente Sam Selchek met à votre disposition une salle de qualité, conditions VIP, sécurité assurée, tout au bon point, très très disponible à un prix abordable. Mariage, conférence, réunion, anniversaire, pour toutes vos cérémonies, Sam Selchek, très très disponible. Bien-aimés de toute la ville de Kinshasa, RDC, Tobengi Sibino, Yasika, di nouveau, nulle part ailleurs, di nouveau à Kinshasa. Pour tout contact. Merci Seigneur.
Merci. Talabo Kesinizali, entre Fetio Kendaka, y'a voisin na yoto voisin na yo. Ce qui est Kesinizali, y'a solo, Fetio Yoko Salamo Kunate. Y'a yo, y'a Kanangwao. Y'a Kanangwao. Y'a Kanangwao. Merci. Merci. Kolanda bandeko ndenge balobi tozalaki sur place na motema pasi kota la bandeko balali bomoni bino moko wana nande kwa azu masasi ya kende ko kufela kutu na toilette donc avait dit que akimaki apotani na pasi aliwa nde ayo kufela ndenge bomoni ye alali wana donc quartier na mobimba baza ba telephone te pona nini donc quartier mababeti internet baza nini na courant ni na mai baluki un peu babi mababi te lokwa maison o ataka groupe a charger ba téléphone bazu ba téléphone ba onyo ba yo la lisawana ali babandi ba dongola misu o bazaki wana donc tant que tu quitter terrain tu quitter sur le terrain wana des autres zaki entre la police na population na ba civil ba lobi ke nenge nini ba soda ba ba koti ba sali makapasi bazaki na tennis civil bazaki na tennis ya ba soda bazaki na tennis ya la police ba bisu bazaki na tennis ya FARDC ba ye ba sali événement souci ya tezaki pembeni wana ba ke ba benga ba policier na souci ba police ba zate ba landeli ba tupona ku vefe ba ko dara policier moko wana do boyo ki bango moko ondenge ba lobby snel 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 meka epe kota la likambo ya molili o parce que soki pe molili ezaki makasi te peut-être ba bandi wana balinga ki ba yate soki pe ba courant ezaki mbe kante mo bimambe ba bungusi ba telephone na bango te da ba zui ba telephone na ndenga ko sakana te oyo ba ke nango a cause ya kozanga courant donc tozo la bela tozo beta sete mingi na bandeko na biso ya SNEL konje ya SNEL so monyo ko kamusala te o démissionner na nde ba mindele pe ba sala na bango. Mais bino bolinga ko demisote boko linga bozala kaka wana population souffri kaka biso tondrobela kana komo tata mokonje ko poto ane loko lo bate parce que yende za garant de la nation yende amona makam ndenge za ko kende soka ko bando longola bino moko moko sota ko ndoko lukela bino ba solution po biso to zwa kimia on peut pas continuer à vivre na ba condition ya pas si boye na mboka oyo makam nyoso ezali na mboka oyo biloko na mboka oyo boko kipe ko trouver solution zo monana. Soit aux yeux que bas milieu aux bima ah mais toi n'as pas ma courant toi n'as pas ma maille mais bas milieu aux bima ata abino moko e goza malam te donc biso presse to bano rozala wala to bano lobela kaka ti bo okoyo ka pona osuki se misa misa moko lo alelo ti ka to lobela pe likambetali jeunesse to pe sa merci na ba kondina biso oyo baza ko landela mingi jeunesse mais mingi boza ko landela ngo penza penza malam te to bano félicitations to mona ki biso nyoso ba kuluna oyo première fois no bakanga ki bazwa ki avye to mona ki biso no sambilili ndenge ba mata ki bakenda ki ko sala musala po na mboka baloba ki musala zo kende malam mais to zape na poso to mona résultat ya musala ngo oyo bango ba osala kuna bazo sala o juste nini balo na bila bazolo na biloko bazo sala ni to pe na beza to yeba eloko nini bazo sala kuna ta ko mona zo deuxième niveau deuxième vague oyo bazwaki ya bakulu na pe kaka oyo ba memi bango le susu kuna ba kende ko sala pona musala me felicitation na bino parce que boende mboka etambola ka boende ko sala ke jeunesse et bonga bakoma pe ba style na société soke za pona bongo tozolo ba déjà merci na ba kondi na biso ya ba kondi na biso ya armé pona décision ki toko boza ko zwa ba kenda ka basala musala na place ba botola ka babo makaba sala ka ba dega awa eko sala mala mingi te ça. Et le commandant du service national ne se lasse pas à exécuter les instructions du président de la République, Félix Tshisekedi, en ce qui concerne l'éradication du phénomène Kuluna dans la capitale. Les généraux Silvano Kasongo Kitenge et Jean-Pierre Kasongo Kabouik ont tenu dans les installations du commissariat provincial une réunion de coordination pour l'organisation du ramassage et évacuation des Kuluna vers Kanyama Kasese dans le Holomami. Les délinquants qui seront pris vont aller rejoindre ceux de la première et deuxième vague dont les vies sont en train d'être changées
à en croire le commandant du service national. La formation se passe très très bien. Ils ont bonne mine. L'État a mis les moyens qu'il faut pour leur encadrement et pour leur prise en charge. Si ça n'avait pas marché, on ne serait pas encore venu ici pour chercher d'autres. Nous sommes revenus chercher d'autres parce que la première expérience a donné des bons résultats. Mais aussi, je voudrais ici vous rappeler que les instructions du commandant suprême sont claires. On va continuer ces opérations jusqu'à l'épuration totale de ces phénomènes dans la République. La troisième et la quatrième vague sont une réponse à la réapparition des Kuluna à Kinshasa. Le commandant de la ville a réaffirmé sa détermination à traquer ces jeunes gens qui sèment la terreur et la désolation dans les quartiers de Kinshasa. Il y a eu résurgence des Kuluna. On sait qu'ils avaient fait combat du général, ils sont revenus, ils commencent à faire déranger la population. Il y a quelques-uns qui sont déjà au cachot. Je les reste, je crois que si un jour, deux jours, on va les avoir. Nous cherchons ces gens qui dérangent la population, qui tracassent, qui sèment la désolation. Je lance un appel à la population de dénoncer, c'est le moment de dénoncer. Dénoncer à la police tous ceux qui sont cachés, ceux qui sont là, pour qu'on puisse les prendre, ceux qui gèlent, ceux qui dérangent vos quartiers, pour qu'on les amène à Kanemakassé, c'est pour qu'ils soient utiles à la société. La troisième vague, c'est cette semaine. Troisième et quatrième vague. L'évacuation des Kuluna à Kanyama-Kasese augure donc un rétablissement de la tranquillité dans la ville, tel que le chef de l'État l'avait promis aux Kinois. Mais d'autre part, pe toza ko senga na ba kondina biso bota la pe jeunesse o ya lelo ba simba ra machete pardon, mais jeunesse za ya obeba. Lelo to lo ba couvre-feu. Tozo ba lelo jeunesse za ni na lobby. Mais jeunesse n'a pas besoin de l'autre, de comprendre ce qu'on compte dans le bar, au côté dans la boîte, au côté de l'olenge bana yamikie. S'il vous plaît, bazo met la cigarette, bazo met la masanga na kata boîte au tourni, au bana ya wapi. Aussi longtemps que baza jeunesse à lobby, aussi longtemps que misu na bango eza, misu ba concert, misu ya batouni, ce sera l'école jeunesse. Mais jeunesse yango n'a pas uniforme. Ba misusu baza na bilamba otali ke ndenge azo mele la cigarette omituni. Est-ce que oyo azana venir vraiment ya lobby? Tozo senga tozo zila peka gouvernement bima e bando kotala na lulikambo etala ka jeunesse baba nda repé ko beta ka sete pona jeunesse na biso ya lelo ezo beba lelo jeunesse e komi ka ke ba mona la ti fashion loko si balaksa bango deja ndenga okitisa yango ba mona ke asimbi cigarette mais jeunesse za ya obeba ba kondina biso bo meka un peu ko telema ya kotala likambo ya jeunesse. Oui, ya ba kuluna ba kende ki mele ba kuluna pete bazali. Biso to yebi na kata bar mwana aza moins de 18 ans akota te melo na kata bar na kata boîte okoko kuta bagaso ya 16 ans ya 17 ans ya mikie azo fime azo mela na ba konda bar ya ba boîte ba otika bango do to so senga ba konda se ba kota ka peta na ba boîte ba kontrola ba kota na ba bar na pesa ba no kanga na ba bar na ba tiri bar na ba no kanga na ba kolo boîte ba kolo bar. Tebeke mwana mke soka lati uniforme akoko kota jamais na bar mais lelo leko mwana mwana mke na uniforme na mwana mobile tona mwana mwasi ba vai na bar ba omela secret so okepe musika ba omela bière bat ba leka ba mwana ba konti ba kolo bar batiki bango pe bongo so yu ba konjira biso bo telemi bo banduko kanga ba kolo bar premièrement oyebo ka bo kangi na kolo bar bo kangi kolo boîte na kata boîte mbole diso bo kangi bango peut-être makamsu c'est ici là. Peut-être ma campagne se est diminuée pour gêner ces aliso et à lobby gêner ça lelo ce qu'ils a déjà à robeba et comme il fouti et ils a la passipé mawa pour nambo kanabiso pour on a lobby et ressa la malade ming vraiment te merci beaucoup yako ebete bozaki ebele libosa batando ike na bino pona kolanda décryptage na bino na kati ya vérité réalité toujours na nouvelle tendance télévision o dozaki wana pona kotalisa bino lenge nini mboka eza kokele lenge nini makambo eza kotambola na République démocratique du Congo po ete eza mboka na biso soki biso moko tolobi te moto akoloba na esika na biso aza te ezala soki biso presse tobeteli yango setete tokitaka tolukaka toya kolobaka moto mosusu akosala na place na biso
Azate, merci beaucoup. Yakobe Tebozaki et Bélé, Yakolanda Bissou, la nouvelle tendance télévision. Merci Nabino, Ndeto Kouta Nabino, Namokolo Alobi, Yakobanda Ozala. Chaque jour, Awa, la nouvelle tendance télévision. Tobanda Koye, Nabino, ben information, Eza Koleka. Awa, Nakati, Yambo Kanabiso, merci beaucoup à Yadjanisita, les gourous du temple. Merci beaucoup à Joshua Ngani, Mondo Moro Bien, Jojo Abiba de Paris, Jérémy Amadiata, Namoreal. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup, les bandes sur Bolandi. Bisous, vous abonnez massivement à la nouvelle tendance télévision. Bon, vous abonnez parce que à un débat, vous avez des informations. Il y a vrai. Pour la Judith Ndombas, pour Nanga, Nasuki, à la Mokola, le long de tout côté, Nabino, Namikolo, Misali Koya, restez branchés, boutique à la branchée, la nouvelle tendance télévision. Kitina yo, Yahoo, Kouti, Natomolia, Natomolia, Natomolia.